Soyez le bienvenu, chers internautes, dans votre émission Short News, Short News avec Eki Bumba, votre orgueilleux serviteur. Et boyebi déjà pourquoi Tommy Bengaraba, orgueilleux serviteur, mais vraiment votre serviteur, oyo bo raté, mais atambo la rapport na bino, yeyo Eki Bumba, et bozoye wapi toujours na kati ya EHP Media, EHP Media, oyo tozo senga na bino déjà, bo s'abonner rapidement parce que ba vérité, eza awa. Ba vérité eza awa parce que bakoyebisa bino ke biso bouche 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 bouche, mais lokuta likolo ya lokuta, parce que Kokodioko akufi te, Kokodioko est en vie. Voilà, biso tolingaka rumeur te, tolingaka le vrai. Yango wana tomekaki kotambola moke na makasi pena ya papa na biso Edo Amani Production, Edo Amani Production, check. Papa Edo, salutations à toi, place aux alliés. Merci na ndenge ozopesa biso biloko nyonso po mosala esalema. Et voilà, donc il faut bato ya boye bazala zala vraiment, tokozanga te kozangisa pena mama, hein, mama GH, bambote na yo place ozali, mama BT na kati ya Allemagne, topesi yo pe bambote, topesi baye nyonso tu balingaka biso vraiment bambote. Voilà, tokende nanu molai te, boyeba déjà ke Kokodioko aza en vie, akufi te. Bato nyonso baokoma pe baoloba, bato ya lokuta, basite ya lokuta. Totangi kombo na bino te, mais bosali makambo ya lokuta. Déontologie journalistique eza bongo te. Totangisa bino te, boza na ba place botanga, bozongela, bo réviser ba document na bino et osunga bino parce que il faut vérifier information avant o diffuser yango. Voilà, Kokodioko aza en vie. Yango toyebi bato mibale oyo ba déplacer Kokodioko kolongola ye pa na ye pe komema ye na CNPP. Ezalaki Fiston Sai Sai Mavinga, Mafinga plutôt, et puis ezalaki Chaka Congo oyo ya Asbel, artiste en danger, nde batambusaki Kokodioko kokomise na CNPP. À l'image tomeka omona levier na biso Chaka Congo a expliqué Kokodioko akufi to akufi te, lokuta na bino ebima. Toleka David. Bonjour monsieur Chaka Congo. Bonjour Eti Bumba, Sandra Bumba, allez Bumba. Asbel. Okay. Asbel, artiste en danger. Voilà, tozali, tozali. Toye komona yo na tongo awa, et parce que ba nouvelle eza ezouta de partout dans le monde, bazo croire que Kokodioko akufi. Alors biso toyebi ke yo na Fiston Sai Sai nde bo accompagner Kokodioko na niveau ya CNPP. Soki toyoka vérité ya mort na ye to aza toujours en vie, toyoka ngo entre pa na yo to pa ya Sai Sai. Okoyebisa biso nini pe ba nyonso tu bazopesa information wana? En tout cas vraiment Mich nani moto na ngai Michonoka, merci vraiment Michonoka, impression Kondombasi. Omoni souvent nayebi te vraiment que même bato bakwaka na biloko wana soki batalaka biso souvent on répète numéro ya sans danger ezali permanent. Omona opasi te ke mpona kende veve information fo otindaka mbongo ta sacré tosalaka naza mosu na banda yango na ebandeli mpo bayebaka. Voici le numéro ya Asbel à sans danger ezali 00 243 81 657 0 958. Na bandeli 00 243 81 657 0 958 ou 00 243 9 92 30 43 40. Hein, amoni mabasa oyebi yango, Pichuso de Lausanne, Semblé oyebi yango, Kokozo Afuma Mputo oyebi yango, Brigitte Bita na nini moto ya Kokodioko. Vraiment. En tout cas, en bref, que tozali dessus, tozali dessus, tozali dessus, vraiment que na bato réseaux sociaux, nous avons accepté que réseaux sociaux, nous avons accepté que bozwaka information wana neti, comment dirais-je, neti bondima ba information wana. Mais oui, bakozala réseau na bango, mais de toute façon biso tozali association, toyei koaffirme te avant to affirme ndenge awa tokende morgue ya leki na biso Rosette Mosolo, topeka information à la source. En bref, Kokodioko aza vivant. Hein, soki mpo wana nini nakomi décharge nabenga mwana aza na CNPP, après tokende morgue nde tokomata nini na CNPP, bomona Kokodioko en live azali na vie. Mais en tout cas mavala transfert okuta mitungisa mingi, vala transfert Royal Kinalele na Suisse alobi ke ndenge ni Kokodioko. Non, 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 bandeko na ngai, tolingaka bibembe te, tolingaka bibembe te, tolingaka moto ntango aza vivant, bosoutenir ye kuna par jour 50 $. Tala neti napesi yo nani exclusivité, omona comment tozobunda. Oyo ezali demande ya prise en charge. Ya kokodi tokomemisa kiti des arts. Bon, tozobunda bunda bunda bundaka, Nzambe akosunga kaka ti toza pris en charge, parce que na nini, na CNPP, c'est très coûteux, hein, ezali 50 $ na mbeta pa par jour, sa okipi bakisi. En tout cas, yango na bandi susu kosenga na baninga nyonso oyo balandi émission, en tout cas boaider biso kaka Kokodi, kosauver Kokodi quand il est encore vivant. Toyelaka matanga te lelo. Ntango mosusu, ntango tokoteleka réseau te, mosolo ekosala bato mpasi, ekosala bato mpasi. En tout cas, vraiment que Kokodi est vivant, ça demande de soutien. Malade azobela wana eza malade ya long terme, vraiment faut kosoutenir ye. Nzambe mwa makoki ezwama, azala na CNPP en tout cas, parce que zongisa nini na ndako, ça va nous créer encore beaucoup de problèmes. Merci beaucoup. Wana touti kozwa baéclaircissement epa na yo. Na bandeko nyonso, bandeko nyonso oyo bakoki kovéhiculer message oyo eza vérifié te, parce que il faut kozwaka information na source boye. Ntango avérifié te, ozoyebisa bango nini mpe bapatron na bango oyo ya basite wana nyonso? Surtout la bouche autorisée, que la bouche autorisée, oleki no Nzambe te. La bouche autorisée, oleki no Nzambe te. Biso baartiste, na baartiste, tous les services ezali, faut oyebaka Interpol ezali, on peut dénicher même bongo bayebaka biso, koyeba yo, toyebi yo. Mais en tout cas, eloko osalaka, courage, continue kobomaka baartiste na site na yo. Soki base yango olobaka ndenge nini, nayebi te. Vraiment ke nazo adresse mingi na bato oyo, malgré bosoutenaka nga te, bozala mpe mwa confiance, même ta mwa 00001 numéro ya contact na biso nango yango wana, bobengaka. Nasalaka effort soki likambo na Njili, Kimbanseke, Mbinza, nakendaka na bino information la source. Vraiment que ntango mosusu mosusu bamonaka sans danger, ntango mosusu na profite 60 ans d'âge, 11 ans aspe sans danger. Papa mokefo mokendi, mama bema komba na Ngola, nayebi kuna ezokoyinda mission noka, nayebi te so obongisi makambo impresario Kondo Mbaza azokoya mission noka. Vraiment merci Abulu Mabasa. Nayebi ke makambo ezalaka kitoko mokolo yango ke 11 ans. Bayibaka mbongo, baliaka mbongo, bango bayekaka mbongo, mais sacrifice osalaka ntango tokoma dossier, dossier Rosette mosusu tozalaki na yo, makambo biso mesomo eza mawa trop. Comprendre que nakosenga na baartiste, soutenez cette initiative. Neti na dossier ya Rosette Mosolo, olie combien? Rosette Mosolo, en tout cas, vraiment ke eza mawa mingi. Po chaque fois tolobaka olie mbongo, olie mbongo. Mbongo. Yango sikoyo nayebi te soki eutaka soki wapi, soki ba 20 $, soki batala batindaka. Ça c'est vraiment, ça c'est de c'est de la comédie. Voilà, merci beaucoup. Mosolo, vraiment que corps ezwi malelo, mais naza très déçu na baninga na ye baartiste oyo basali mosala esika moko. On n'a pas vu l'engouement parce qu'il n'y avait pas eu la cagnotte oyo oh, mama Olive apesi. So mama Olive apesaka mbongo awa, mama na ngai eki omona balingi osentir nga te, mais kuna naza na ngai libre, nakende koluka badémarche, nakende ngai moko. Mais na remercier ADG ya RTNC, mama na biso Nicole Dibambo. En tout cas merci. On est tous les artistes congolais de remercier, malgré azalaki na engagé te, mais elle a contribué à la RTNC. To remercier comédie Makala Makala, Makala Ebogo, Egogo, vraiment que merci. Na remercier baninga na ye ya One Touch. En tout cas merci vraiment. Awa tozolonga awa, toke moko to moko na pas les artistes esika bakotia kombo na ye ape toye na grâce. Mais problème s'est posé, profite kunde na Négropole, mais na Négropole le 30 juin bakundaka te. Alors moto ali obligé lelo tongo tongo toluka cimetière, kochange toki Nkole to Mbenseke. Yango vraiment tongo to babimi nanu mpona koluka solution ya esika tokula mama Rosette. En tout cas, de toute façon que na remise famille ya mama Rosette, vraiment bazalaki na confiance na ngai totale. C'est les familles oyo bazalaka pembeni na ngai, bayebi comment je me bats, comment je me sacrifie. Bamikusa mikanda oyo, ça demande de l'argent de transport. Nga moko bundaka bundaka bundaka, mais na mwa moke moke bopesaka ngai. Vraiment que Matitina Al Capone, grand cadre Titina, merci. Nayebi ke ozali moto ya bolingo. Titina Al Capone, vraiment merci. Nabosa yango Ado Panzo, Ado Panzo, vraiment ke na États-Unis na papa Edi, en tout cas bosala tout mpona kabasa Papi Maibelanga, Empire Basket, Patrick Chasibasu. Nayebi surtout ke asa danger bokotika ngai te. En tout cas, Rosi Rodepote, Bachale na Rodepote na Afrique du Sud, botika ngai te. En tout cas, asa danger ezali la seule association qui est prêt aux, qui est prête auprès des artistes et veut auprès des artistes. Merci beaucoup na intervention na yo. En tout cas, totika yo ozwa temps mpona kocontinue démarche ya mosolo. Merci, bonne journée. Merci map. Merci beaucoup euh, David Mbemba, David Mbemba vraiment na ba image oyo touti komona merci na yo po yo nde osimbeli biso caméra et merci na équipe mobimba ya EHP Media ndeka touti koyebisa bino tout à l'heure awa soko wana posa vérité tolandela yango koto mais eloko eyalaka kiri omona place baokosa nde bootala bango ebele mais place baoloba vérité bosala lokwa boyoka lokwa boyoka te voilà donc vérité ezali ke soki mpe kokodioko akokufa lobi mpo aza motu akotikala éternel te ngai mpe naosola na bino lobi na lobi okuna na okufaka mais fo ezala balande mille balande mille ah, ebele lobi na ozalaka te mais to précipiter liwa ya mutu te na basango moko ezanga mutu na makolo voilà donc tokomi vraiment na suka émission na biso yango tolingaki tolakisa bino tolingaki tolakisa bino le vrai tolingaki tolakisa bino vérité ya masolo ya kokodioko soki azali to aza te boyoka biyoka yoka te hein? numero na biso ezala na bobengaka bozwa na bino information asire epuis information asire wapi ehp media tokomi na suka émission tolobi ensemble ndenge tolobaka glory be to god bye.